Smyrne TV, la chaîne de la révélation de Dieu le Père. Bien, bien. Est-ce que tu peux mettre là Yesu Kristo maboko makasi? Alléluia. Est-ce que vous avez esengo na tongo? Nazomona bilongi na biloko zana ba problème moko boye. Toza mukolo munene lelo. Toye kosala nini? Tozo célébrer bomoi. No ba amene bien? Tozo célébrer bomoi ya pasteur te. Bomoi ya prophète te. Mais tozo célébrer bomoi ya Christ. Sans plus tarder, Potozuki Masimatango, Zoa Bible Kas. Lévitique chapitre 23. Lévitique chapitre 23. Nous lisons à partir du premier verset jusqu'au 4e verset. Et là, j'ai lu la parole au nom du Seigneur Jésus. Est-ce que Zalina interprète mon viko interpréter kana lingala? Kaka nakotea bien na lingala, menazana posa tamu nazotanga kutoa interpréter ngai. Nakotea na lingala. L'Éternel parla à Moïse et dit: Kolo Nzambe alobina Mose pe parle aux enfants d'Israël. Lobela bana Israël. Et il leur dira: Okoyebi sabango boye. Le fait de l'Éternel que vous publierez oyo okolo bakayango seront des saintes convocations. Kolandi samana mbela esantu. Voici quelles sont mes fêtes. On travaillera 6 jours. Mais le 7e jour est le sabbat. Le jour du repos. Il y aura une sainte convocation. Vous ne ferez aucun ouvrage. C'est le sabbat de l'Éternel. Dans toutes vos demeures. Voici les fêtes de l'Éternel. Les saintes convocations que vous publierez à leur temps fixé. Proverbe. Proverbe chapitre 7. À partir du premier verset, on va s'arrêter jusqu'au 27e verset. Excusez-moi, peut-être la lecture sera un peu longue, mais je vais m'arranger. Je vais prendre juste l'essentiel. Et là aussi, j'ai lu la parole du Seigneur Jésus. Mon fils,
Retiens mes paroles. Mwana na ngai simba maloba oyo. Et garde avec toi mes préceptes. Batela malamu mateya na ngai. Observe mes préceptes. Tosa yango Et tu vivras. nde okozwa bomoi. Garde mes enseignements. Bomba yango mateya malamu. Comme la prunelle de tes yeux. Ndenge yo okobatelaka lisu na yo. Liez-les sur tes doigts. Kanga yango na singa na misapi na yo. Écris-les sur la tablette de ton cœur. Koma yango na kati na mesa na motema na yo. Dis à la sagesse. Soki ozali na bwanya. Dis à la sagesse. Lobela bwanya. Tu es ma sœur. Ozali ndeko na ngai ya mwasi. Et appelle l'intelligence Pe benga mayele ton ami. moninga na yo. Pour qu'elle te préserve de la femme étrangère. Po ete yango batela yo na mwasi mopaya. De l'étrangère qui emploie des paroles doucereuses. Mwasi mopaya oyo azalaka na maloba ya kolengola. J'étais à la fenêtre de ma maison. Nazalaki kotelema na fenêtre ya ndako na ngai. Et je regardais à travers mon treillis. Pe na banaki kotala sima. J'ai aperçu parmi les stupides. Kasi namonaki na mosika na kati ya babolole. J'ai remarqué parmi les jeunes gens. Namonaki kati na bilenge mibali. Un garçon dépourvu de sens. Azalaki mwana mobali po azanga mayele. Il passait dans la rue. Ye azalaki koleka na nzela. Près de l'angle. Pene na kokatisa. Où se tenait une de ces étrangers. Wana ezalaki na mwasi moko mopaya telema. Et il se dirigeait lentement du côté de sa demeure. Pe azalaki kokende malembe na ndako na ye. C'était au crépuscule. Wana ezalaki mwa molili muke. Pendant la soirée. Na tango na pokwa. Au milieu de la nuit et de l'obscurité. Na katikati ya butu makasi. Et voici une fille abordée par une femme. Pe tala elenge yango mwasi moko abandi kolula ye. Ayant la mise d'une prostituée. Ye azalaki penza mwasi ya bula. Et la ruse dans le cœur. Ye atondisamaki na mayele penza ya mabe. Elle était brillante. Mwasi yango kitoko awa mwae. Et rétive. Pe azalaki na makoki ya kokwesa. Ses pieds ne restaient point dans sa maison. Makolo na mwasi wana ezalaki kofana na ndako na ye te. Tantôt dans la rue. Tango mosusu na nzela. Tantôt sur les places. Tango mosusu atelemi. Et près de tous les angles. Pe azalaki kokende abandi ebandeli tina. Et elles étaient aux aguets. Wana penza babongisa makama. Elle le saisit et l'embrassa. Tango bakutani na elenge mobali wana ayami. Et l'un effronté lui dit. Pe abandi koyebisa ye makama. Je devais un sacrifice d'action de grâce. Abongisaki ete na pesa mbeka ya matoni. Aujourd'hui j'ai accompli le vœu. Lelo penza na kokisaki elaka na nga. C'est pourquoi je suis sorti au devant de toi. Yango wana nga na bimi liboso na yo. Pour te chercher. Pona koluka yo. Et je t'ai trouvé. Pe na zwi yo. J'ai orné mon lit. Na bongisaki mbeto na nga kitoko. De couverture. Na zipi yango penza. De tapis de fil d'Égypte. Na latisi yango penza drao. J'ai parfumé ma couche. Azwi pe na bakamalasi na sopi likolo. J'ai parfumé ma couche de myrrhe. Balasi oya talo makasi. D'aloe. Talo ebele. Et de cinnamome. Wana ezali bakombo ya bakamalasi wana. Viens. Yaka. Enivre-nous d'amour. Yaka to sepela bolingo. Jusqu'au matin. Ya tango mukete ti to tana na tongo. Livrons-nous joyeusement à la volupté. To milangu isapenza lolango ango kino na suka. Car mon mari n'est pas à la maison. Kozala na kobanga kutu te po mobali na ngazana ndaku te. Il est parti pour un voyage lointain. Akendeki mobembo moliai. Il a pris avec lui le sac de l'argent. Dala. Akendeki maboko pamba te. Azwi penza libenga misolo nyoso akenango.
il ne reviendra à la maison qu'à la nouvelle lune. Elle les séduisit à force de paroles et elle l'entraîna par ses lèvres doucereuses. Il s'est mis tout à coup à la suivre. Comme le bœuf qui va à la boucherie. Comme un fou qu'on lie pour le châtier. Jusqu'à ce qu'une flèche lui perce le foie. Comme l'oiseau qui se précipite dans les filets. Sans savoir que c'est au prix de sa vie. Et maintenant, mes fils, écoutez-moi et soyez attentifs aux paroles de ma bouche. Que ton cœur ne se détourne pas vers le voie d'une telle femme. Ne t'égare pas dans ses sentiers. Amen. Amen. Car elle a fait tomber beaucoup de victimes. Et ils sont nombreux. Tout ce qu'elle a tué. Sa maison. C'est le chemin de séjour des morts. Il descend vers les demeures de la mort. Est-ce que okokiko betra ilobaza betata maboko makasi? Maboko na yo epambola yo. Maboko na yo ebikisa yo na kombo na Yesu. Sikoyo salaboy. De la gauche, de la droite. Yebisa de kono shalom, la paix du Seigneur. Que Dieu te bénisse. Souhaitez vous. Nalingomba bayaka na esengo. Nalingomba bayaka na kanda te. Ata olala kinzala. Bapesa na kambote. Soki osilisi ovandi pe tobeteli lisusu Yesu Kristo maboko. Maboko. Merci Seigneur. Joa bisika na yo vanda kasi. Loba amen et bien. Amen. Bien aimé, nakanisi nakosa na tango ebele ya kubungisa te poto zokima sima ya tango. Lelo eza mukolo munene. La fois passée, tango na leka wa bala ya suka na ebisaka bino ke oyo eza église na ngai. Sinalobaka na bino, boete. C'est mon église. Eza lingomba na ngai parce que ngai nde na kobandolia mbongo église oyo, même pas parce que résolument ya bato ezalaka ndenge mosusu. Donc azoloba église na ye, donc biso tosambelelaka mbongo nyonso ebimaka ye nde aliaka. Même pas. Loba amen ya bien. Nalobi c'est mon église parce que na yebi kenga na yo toza na libatisi moko. Tozali na Nkolo Yesu moko. Tozali pe na Nzambe ya solo moko Yesu Kristo. Tozali na benediction moko nga na yo. Voilà pourquoi on a dit que c'est mon église. Alléluia. Donc étant munazawa, c'est au même titre mbuti. Nazana ipene. Donc nazana ndakuna ngai. Loba amen ya bien. Esa la opas. Nazana ndakuna ngai. Ndenge nazomo na bozao wa kitoko boye. Ndenge pe na mona kabao kuna. Différence zate. Meme molimo ya sala kana ipene nde akosala pewa.
biso boyebi yango tolobaki yango deja bapesaki bino bakomunike epai ya apôtre ke biso tozali église oyo tocelebra fete ya Nzambe toza église ya réveil te nde omoni bato peut-être bazo comprendre apôtre mabe bon apôtre quelque part on comprendre bango eza ba mesala na biloko ya ba machombe bande bele ba mesala na biloko ya malewa omoni mutu ba mesala na biloko ya malewa mukolo wa kovanda penda basaleli ye biloko ya bien na ndaku bakalingeli ye poisson bien balambi bien peut-être tango bakateli ye batomate bien bakokombre bien bakati matungulu ebele sereli ebele ampeso biko o biloko nini yo si omona na malewa bapesaka mutu salade osi omona salade na malewa alors ndenge moko na makambo ya baeglise bato bamesana biloko moko bien aimé bateori ya lukuta bato bamesana ezwata mikolo ebele ebiloko wana evandi siko polongola biloko wana mitu ya bato eza petete metika na yebisa yo boye ekolongwa paske yango nde ezali mokano ya Nzambe tata. Amen. Biloko wana esengeli elongola mitu ya bato. Tozali église pas comme tous les églises. Et je vous avais dit la fois passée, Osaya kopangwa mabino. Kopangwa manabino, ce n'est pas parce qu'ici il y a des milliards, il y a des millions, des milliards. Non, même pas. Mais parce que Lola azo depuis on a bilima mabe malembe malembe. Nani azoka makamala solo. Amen. Na ba église bisika tozalaki kuna bakosa kabatu. La bénédiction par rapport na bato so bozo kosa makelele awa. Toleki lekiba mususu na nzela ebele bato ebele. Bien aimé. Bénédiction pour bango c'est avoir beaucoup d'argent. Bénédiction pour bango et ça kozala na. C'est ça la bénédiction. Voilà pourquoi je vous dis, batu église à rêver, bazo rendre lingomba mauvais service. Vraiment. Est-ce que mtu moko akopesa ngamene bien? Amen. Batu wana bazo rendre bandimi mauvais service. Amen. La richesse, ce n'est pas le fait d'avoir beaucoup d'argent. Amen. La bénédiction, ce n'est pas le fait d'avoir 5 maisons ici à Kinshasa, 2 maisons en Afrique du Sud, 3 maisons à Dubaï et un appartement à Los Angeles. Ce n'est pas ça la bénédiction. Vraiment. C'est la vérité. Ba église na bango nyoso kaka. Mutu apambwami. Frère wana apambwami. Frère wana zabeni. Frère wana zabeni. Frère wana zabeni. Avance. Alors, mutu akuya amoni nenge apôtre asawa. Azala kate, apôtre azana eloko te, apôtre atambola kana vélo, ana eloko te. Est-ce que vraiment Nzambe ayebi? Mutu azana vélo, est-ce que Nzambe ayebi? Nzambe ayebi ete? Bato Nzambe ayebi, basalaka na ba jeep. Omona ba jeep. Nana yebi soko za na jeep ne Nzambe ayebi. Besanga amen ya bien. Amen. Longola semence ya bato église ya réveil na mutu na yo. Mama, yo so yoka. Écoute, l'esprit m'a révélé apôtre. Molimo révélé kinga makambo ebele ya église, oso souffrir na biloko ebele. Metika na misobo. Na salaki na Lubumbashi na komaki deja kaka mukolo tu koleka. Na oti Lubumbashi. Oso so ambongo za mbongo ya église te. Amen. Oso eza makambo ya église te, eza mutoki na biso. Amen. Eza mbongo na biso tozo ya nini? Ya mutoki. Tokolia yango ndenge tolingi. Amen. Atanga pe na zui pantalon na ngana pastori kata fumba problème eza te. Eza mbongo na ngai. Amen. Eza mbongo zete. Usoka. Pour vous croyez? Écoute, la Bible nous dit que Dieu le Père, il fait chaque chose bonne
à son temps. Est-ce que vous avez quand même comme ça le bas? Maintenant, vous avez dit qu'on distrait bino. Église na bino wana kutu boza tabandi misante. Kutu est-ce que bino kasi nzambe akuna? Boza kutu na drum te, boza tana sente. Boza kutu na guitare te. Eko izo. Nanya hivi sope. Totoko na ifo boza na sente ou bien na drum. Eko mami nini kwa? Nana zo kama na solo. Église a réveillé ici Batoutro. Maintenant, la Bible nous dit quoi dans Matthieu chapitre 5? Prenez, qui est la Bible parmi vous? Lisez. Bonsoir, Matthieu. Ah, comment ça? Bonsoir. Ah non. Pardon. Hein? Nalo la bénédiction. Matthieu chapitre 5. Nani natanga ubie bino botanga. Kumo koloba peut-être ngai ne nazoloba. Bino botanga. Moko bopesa moko micro atanga kasi. Tanga à partir du verset 7 bien aimé. Banda verset 3. Matthieu chapitre 5, le verset 3. Kitaka, tokei frère. J'ai lu au nom du Seigneur. Amen. Au nom du Seigneur Jésus bien aimé. Bah Seigneur. J'ai lu au nom du Seigneur Jésus. Amen. Oui, ok. Heureux le pauvre en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Heureux le pauvre en esprit, oui, car le royaume des cieux est à eux. Bible lobinini esengo na babola ya nini ya molimo kwete bokonzi alola esaya ya bango nenda zoka makambo. Amen. Akosukela langa kotelo atosambela pemto zonga. Avancez. Rends le pauvre en esprit car le royaume des cieux est à eux. Siko yokangai. Ba pauvre en esprit basa banani. Babola ya milimo. Babola ya milimo nini? Babola ya milimo nini? Ndeba oyo basa batule sengo. Amen. Est-ce que yoki bakomia wa heureux les gens qui ont beaucoup d'argent? Non. Heureux les gens qui ont beaucoup d'immeubles? Ah non. Heureux les gens qui le président Félix Tshilombo a nommé attaque mandataire, non. Attaque ministre, non. Bible le biango, Hey. Mais heureux les pauvres en esprit. Voilà pourquoi qui sont les pauvres en esprit? Et ça ngaïnayo. Amen. Et l'équipe bien est Malema. pauvre en esprit et ça ngaïnayo. Nani akolongola biso ba esprit eza loboko ya Nzambe tata pe kolekela molimo na ye. Amen. Ndeko tepiye biso na ba esprit wana nde tokokoma babola ya milimo et tokokoma babola ya milimo nde bokonzi ya lola. Et à bibiso. Prendre. Loba papa malema. Heureux les pauvres en esprit. Heureux le pauvre. Et c'est mon ababola ya milimo. En d'autres termes, minicas. Parce que la Bible le dit, heureux les pauvres en esprit. Quel esprit? Lobela biso papa. Tal, mutu asalaka tourmenté. Na ba esprit méchant. Ba esprit mauvais. Ba esprit malin. Ba esprit de tête. Est-ce que nous avons bien? Amen. Ba esprit maléfique, ba esprit ondine, ba esprit est belé. Et mutu esengeli a depuis on a esprit wana. Et ça prophète était, et ça peut pasteur était. Et ça Jésus Christ. Amen. Mais à côté depuis on a yango. Une fois ce qui est aussi, otaki kotanga na Lévitique.
ndenge asalaki na bana ya Israele tango bazalaki epai ya Farao. Bazalaki baumbu, bazalaki na kati ya prison ya milimo mabe, prison ya bajeya na baetre. Farao azalaki jeya munene. Amen. Esengelaki nzambe tata asala nini? Atambola bango na ye. Bien aimé, est-ce que esalaki mukolo moko? Esalaki des jours? Ça a pris beaucoup de temps. Nani asoka makamoto zote? Amen. Domino bike église ya rêve baso amble bino. Touch, fire, touch. Dala frère, yo pe no ki moi qui rêve zanu. Zambe asunga ki rêve wana sila. Amen. Osoka batu bazana na ki rêve ebele. Nazalaki awa lisusu. Eza facile te ekosila automatiquement te. Eza même ba pasteur kuna likolo basakere moko omoni abimi. Moto pasteur. Yo ko tumba satana. Toyebi sakabino dans ces fondements tobele la kamoto ya kotumba satana te. Parce que toza na pouvoir ya kotumba yete. Amen. Alex la bino tante. Alex la bino tante. Totumba satana. Yo ngaba oza makasi otumba satana. Nandeni. Yango na ebisa ki apôtre. Azo ata banda ko enseigner bino. Vous devez être enseigné. Batumbaka satana te mtu akosa yo. Batumba satana. Nandeni. Boko tumba ena nini? O moto. Moto ya wewe uta. Bible zoloba zambe mo kalo Bible. C'est à moi la vengeance et à moi la rétribution. Oyebi moto lingi koloba nini? Moto lingi koloba jugement. Maintenant yo nani apesa ki au pouvoir ya ko juger? Qui t'a donné l'autorisation de juger Satan? Le fait, c'est le jugement. Avance. La parenthèse. Avance. Na l'équipe à l'église. Ebele. Na botami na sesa. Batuya kivu bazao. Batuya kivu bazao. Omori Kinshasa na bino ndeko zo sakana nzambe epa na biso sur le plus bas niveau. Batu ba banga kama sumu. Awe para bino bozo na masumu lokola fufu na kwanga. Vraiment. Okobimi na kwe ovi poso. Olie. Ndeko zo na masumu. Bien aimé na botami na communauté des églises libres au Zaïre. À l'époque quand on vengo selza. Oyoke siana na botami. Nde sika basopeli na mafuta mbala ye yambo. Na leki kuna. Na longwe kuna. Na keine wa apostolique. Na longwe ne wa apostolique. Na keye ba musulman. Na longwe ba musulman. Ba musulman. Après na yo kende wa. Ba musulman. Na yeko kende na ba branamiste. Na umeni ekuna na bandoke kende ba poste ya pamba te. Pasteur assistant. Pasteur na neo apostolique na kobaki na niveau ya prêtre. Amen. Après na yeko fongo l'église na ngai. Oyo ngamoko na oli ya mabota ndenge na lingi. Na ebisika mosanga eko kombedesa. Obombela kingate. Zwa vietala ka. Zwa bi mama. Zwa sa. Osomba bilamba. 50. Biso akuli. Oh ana kabela. Omone ngena bandoje église Memolimbo ayeko kakutana na ngalo biyo libonga na yo. Mbala liboso pe asuku. Lingombe la kaya mutute. Lingombe za ya Yesu Kristo. Lingombe za ya Nzambe. Bayeko senganga tubela na miso abatu. Muyibi. Escroc. Tubela. Et puis namona yote vandanase. Na vandanase. Na mekaki ko betela bino mali solo atangu na yamba la liboso. Na eko vanda. Ndena eko kutana
na message oloba amen ya bien. Amen. Bien aimé. Na bosani kutu église moko. Na lekaki na combat spirituel. Et pas maman olangi. Vraiment. Nazalaki ya promotion Pierre. Nana ba collègue langa. Papa fiki ka bongo. Ba mama kalanga disaï. Basa ebele ba collègue langa. Ba papa bolo wa bonza kwa si akufa. Soki boyebi bango na yebi. Ba collègue langa ya promotion Pierre. Ngai. Avance. Oyebi to bando sala boy. Mukolo ya kombaga ba. Oyebi to bando sa. Tout geste compte. Ozoya banga na God. Lelo Satan. Bien aimé, mais comment on to bundi na Satan. Problème est zakaka. Wana. Est-ce que nous passons comprendre comme ça? Amen. Toko bundi na Satan. Papa, ozo sili sa intercession, ozo ngina nda ozo kanzoto. Siona na beta mak. Nzoto elembi. Omoni bi ofani ko yesu moko. Ah. Est-ce que vraiment zemba so ka prier? Kangale. Et combien de temps kanga Satan kangale? Ligoté. Mon peuple périt parce qu'il lui manquait la connaissance. Dans un pouvoir. Écoutez, pasteur, il y a dit ça dans le bien. Il est où Stéphane? Ayaki comme modéré. J'ai aimé. Petite citation. Moi, nous avons dit pour la mission. Amen. C'est une bénédiction pour l'église. Yo, c'est là dans un bon, on a aussi tout ça. On dit, ceux qui battent l'église, il y a rêvé. Mais il va y avoir onction. Il y a un outil comme un jet. Si nous avons un autre, on bien noté. Dans ce pays, ça vient onction. Bien aimé, un outil comme un jet. Onction à jet. Take it. Take it. Take it. Ah, boni papa. Boni ko soba biso. Na bien, Félix waze kwa keda poto. Yo c'est qui? Ba musicien on ko ba kan. Ba voyage ka. Oso kutana bango moko ba kelu zizila. Ou bien na intendance. Donc, mon église est rêvée. Et comme ici, plutôt par l'église. La Bible nous a donné comme gage. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Amen. À mon nom, ils chasseront les démons. Nani aza d'accord na ngala makamuna soloba. Amen. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront. Donc, si tu n'as pas cru véritablement, Amen. Tu as cru, Amen. et tu as cru. Non, si tu as cru, la question est que comment, la façon que tu as cru. Voici les miracles. Ils chasseront les démons. Ils imposeront les mains aux malades et celui-ci sera guéri. Attention qui va tirer au poison. On met les en comme une vitamine. Amen. Est-ce que vous Amen. Nyoka. Oko simba meme nyoka boye na mkila. Mais osali nini? Onyati. Et d'ailleurs, la Bible nous dit que résister au diable et il fuira loin de vous. Et c'est quand même dit que lié. Biso na ministère de combat spirituel, tobanda ko décalciner. Nani asala ki chimie? Il n'y a pas de chimiste ici. Nani asala chimie awa? Asate.
Bazate. Les écoles buissonnières. Na chimie balobi boy. Eko eza décalciné. Donc ezongi poussière. Ekoki kozonga na ville lisusu te. Amen. Est-ce que vous comprenez ma camarade? Amen. Zoyoka. Décalciné. Tumba sakana. Même ba demo koki ko tumba bango te za lukuta. Ba film ya Nigeria bala kisaka biso. Écoutez-moi très bien. Ezali babenga ka oyiba ka ni comment le terme m'échappe. Même pas eza ba film ba série moko ba fiction. Ce que botali bien ba komaka. Eza ba film ya ba fiction africaine donc ba lukuta ba iloko moko imaginaire. Nana soka makwa solo. Eza biloko moko imaginaire. Ba montage. Nabakisa. Omoni soki Satan aziki. Ba demo baziki. Musala ya Nzambe pe ekozala isusu te. Est-ce que nous avons le bon, Amen. Matin, école de dimanche. Jésus vous aime à côté de nos révélations. Nazomona batu bakoni te. Nate abino matin école ekodim. Eka mwisakaka bazoyo. Yesu atambola kilikolo ya mai bien-aimé. Baba amen. Toboy wana. Ya lelo. Bien-aimé avima pas. Il faut mona. Baba amen. Parce que matin abolingi akona. Révélation. Alléluia. Amen. Église a révélé pour introduire. Biso dans l'église et qu'on célébrer la fête ya Nzambe Tata. Amen. Et parmi la fête ya Nzambe Tata, on a célébré la nouvelle ligne. Et il dit qu'on va voir. Une année, et ça a combien de mois? 52. 12 mois, 52 semaines. Maintenant, dans chaque mois, un mois, ça a combien de semaines? Nzambe Tata eko bongisa lobi 3 semaines. To sala ndenge tolingi. Et puis semaine moko to yakala ba problème na biso. Amen. Nabakis. Ton problème c'est quoi? Oyaka na ba problème na yo opesa yango apôtre Tajiri. Koya na ba problème na yo kopesa apôtre Tajiri te. Même ngai kopesa nga ba problème na yo te. Amen. Nazana yanga ba. Amen. Apôtre Tajiri pe azana ya ba problème. Ebele. Ba problème na biso esengeli to memela yango Yesu Kristo. Amen. Évidemment toyebi ke tokoki kozala na bokonzi ya masangu te. Mutula mutuna Na mandefu. nani ayebi bilanga masangu? Bande. Oh biso ba village toyebi makambo. Soki okei na bilanga masangu, veyo kome bande kota. Okuta meme surtout masango ezalaka mandefu ebele oyo eza na eloko na kati te. Vraiment. Okuta tani omoni mandefu mulai ofunguli boye iji ya pamba. Nani azokopona makambo na solo? Amen. Lelo akomoni tala vie atiki mpe ya mulai. Lelo démarche échangé. Bato bakoma otambola boye. Bati béton. Pardon. Bien-aimé, bongote. Nzambe Tata tiaka biso ba facilité. Donc ça ba facilitateur. Donc intercesseur. On les apôtres Tajiri, aza intercesseur, azon sala rôle ya pacificateur entre Nzambe Tata na bato. Amen.
tozoyoka na bien. Amen. Nandimite. Bakofika ngana pokwa. Satan, aza occultiste, sorcier. Loba amen ya bien. Amen. Ngane nazo fongola bino nzela. Amen. Totangi notre bien-aimé, il a dit. Matthieu chapitre 5, verset 7. Heureux le pauvre en esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Donc, ndenge toye ko célébrer nouvelle ligne lelo, eza pasteur nde akodepouye yo na milimo mabe te, mais eza Yesu Kristo à cause ya bolamu na ye akodepouye nanga na yo milimo mabe. Loba amen bien. Amen. Église à l'église ko to ubela de ko na kanga satana kumbaye. Na bisa bino balebele. Bande soki bakanga kaye nani asongola kaye. Basatan ngo baza combien? Parce que ce qui tokangi tajir. Et s'il est peut-être moi sinaye ou bien na bana bino bana mulu ko tombo. Alors to bandi ko zo bino kanga. Obi église ko kima. Vrai ou faux? To yawa to nyongi pasteur to kangi ba ancien na bino nyos. Bino ko yawa lobi. Si nana zoka makambo. Bakanga ka satana te. Vraiment. Pouvoir moko epesami na biso to résister. Oko résister na nini na vie de prière. Oko résister na nini na vie à sanctification. Obuli sama. Bon, nani na moni kutu bato balukuta basebe la. Soki po boy ko tele. Nazo tele miso yo kaso na miso aba. Kola msapi mama. Yo okosaka mbali na yo tro. Bona mbongo ndenge okosaka. Okosaka. Dombola msapi. Ngamo kona kotel misoko yoka sodi. Dombola msapi. Walo kuta mama okosaka. Dombola msapi. Ngamo je vous dis na kotel misoko na koyoka soso. Dombola msapi. Soki ozamu ndimi ya solo dombola msapi. Wewe yemi okosaka mbali na loba. Okosaka mbali. Dombola msapi. Baso yoka sodi. Dombola msapi koyoka sodi. Zambe apambulo mama. Dombola msapi te osa hypocrisie. Sikoyo. Nasenga bila kelima bezo ni batami. Zomo. Walo kuta okosaka nombo bali. Walo kuta mama. Mais ozoli ngoya kosala sambla oza msanga. Musantu par rapport à nani. Menteuse. Kabo wa songi kaka yo. Oso détruire batio. Oso yana sambla. Docteur le meilleur vie au négociation. Naba na kolo. Kwenda anaza msakoli yako yako tala bakwanga te. Naza msakoli yako yako luka $10 na église te. Ngate. Objectif na ngezali corps, âme et esprit na yo sala nini epika. Loba amene bien. C'est ça l'objectif. Bien aimé, église, ce qui toye, il faut ce qui toye l'église. Bien aimé, na kati ya tempelo ya nzambe tata. Ah! Et ça place en sera na ngote. Loba amene ya bien. Amen. Non, puisque ça passe. Nous sommes sans toi. Yo, sans toi. Osoko sabobani, osoko sabobani. Dilelo, maman mkolo negozali. Likangu moko akala. Ayo dile. Me osana ndako libala. Na kwa yakalangana sina ebiso ke nazaka desala mbali na jiwa na linga jiso nazo na bateli bino kumsambe tata na bateli bino kumbe me na tele miso na tangelo na ko na poko mbali na zuwa hata peso na batela bino kundima soki boze la kalokola ipen ayebinga bien ngana sakana kate polele Ovimbani kende pana église pe kokufa te église ko continuer ba ya nzambe ba kotikala ba oyo bazoluka perfection ba kotikala sanga amen ya bien nazo. Amen. Okozala dépouiller na bilima babe tika kokosa mobali. Loba amen ya bien mama na ye pana o mama loba amen. Mama osolo ba amen bien. Tika kokosa mobali. Tika kokosa bandeko na yo. Tika escroquerie.
oyebi ke ndenge ozali mobali wana azala mwasi na ye oyebi bien mais c'est ye moko moto ayaka bo ayaka kaka ona si bamusolo ba il faut ça la porte la kitaki kobetela ye masolo nga babetela nga masolo te molimo azali afungola ngai nyonso loba mene ya bien ça te que yo koya kobetela nga masolo même pas betela Yesu Kristo maboko makasi nouvelle line oyo toteme na biso ya lelo soki nouvelle line ezalaka nouvelle line alinga yekoba sanza ya sika siko tika na bisa bino bobo comprendre peut-être na ok sika pasteur naza na choix le petit moloti ba ndoto kombo na ezalaki nani Joseph ndoto ya liboso alota oyo trouble ba père na ye ya ba gerbe kutu na tie musika alota ka ndoto amoni sanza minzoto na moi kosala nini egumba melie est-ce que mtu moka okola za sanza minzoto na moi biloko combien 3 donc nalobi bien non sanza minzoto nde ba étoile ba bazoyeba donc moi ba étoile sanza na linga de sanza nasa biloko misato wana ezosala nini ezokuma nde tatani alobi ke yo loti biloko wana ezokuma mena elingi koloba ke ngai na mama na yo na bandeko na yo okokonza biso yo kodomine biso mutu moko azo yo amen moi ezorepresente tata sanza ezorepresente mama minzoto ezorepresente bandeko amen maintenant sikoyo lelo tozocelebre nouvelle ligne yo en d'autres termes tozocelebre mama ya sika amen tozalaki na mama ya kala kombo ezalaki awa Eve awa kombo na ezalaki Eve mais azalaki mama mabe amen avance azalaki mama ya mabe Eve mama mabe kuna biso batu Nzambe na bolingo na ye alobi te nakoki kotika mosala na nga boye te esengeli nasalela bango namemela bango mama mosusu ya sika amen en d'autres termes tozocelebre vie ya sika amen naloba lokola baeglise ya réveil tozocelebre restauration ya vie na yo amen nani azoyoka makambo na solo amen tozocelebre restauration ya vie na yo parce que tala soki vie ya sika ezali vie ya kala mpe ezalaka nani azoyoka makambo na solo yo bien aimé non osupporte na te ndenge molimo azobalanga na te lokwa papa balalala yo bowenze botaba mpona kilo ya mipanzi oboyi koloba amen bobokaisi bino bozala basantu kolekanga tolandi malamu te nalobi boye nazongeli tika na mata na estrade la yo a cause ya kilo ya mipanzi mpona sangita okokitisi bilamba pozwa oyebi sangita no mpona brésilienne
ondimi kokitisaka leso. Et plus loin ozwi tema na yo nyos opesi na makambo wana nde vi na yo. Nalobaki na kitambo na yebisi bandeko na bino boye. Na kati ya mabala Nzambe akangola lingomba ya Kongo. Bino nyonso mutu soki alingi bébé, est-ce que tu sais que je t'aime? Sans toi, je suis foutu. Na yebisa bino oke bakala mibali ya maloba sukali ba explode. C'est ce que moni mibali moko azolinga yo abandi ko bébé. Namona numéro combien au ça? Bon, biloko moko ezota oncle ou osakana. Bon. Loba. En tout cas, namona ina mbambo kuna monaki. Kopo no sala. Ela matango kulata ngo. Tena mpebaluka na. Mutu abotaki. Yo pe wale. Yazala Kongo. Omonike bakomis toka ndeka muyibi. Toka ndeka Boko Haram. Oyoki biende. Toka ndeka Boko Haram. Azopusa na yo a explosé yo. Et puis plus loin, na zimi tema nanga. Na yebisa ke bango boy. Tango zoka bela likangu na yo mutema. Bongo Yesu Kristo okabela ye. Nini? Mutema nanga. Yo penda. Nakabelo mutema nanga. Osakani nanga. Il faut que bongo bela ba estoma bela lulula. Bela ba estoma. Osoke ndo kozwa mutema okabela mobali ya mpagano. Ozozwa mutema osoke ndo okabela mwasi ya mpagano. Bela estoma. Et puis ndenge basala kabino. Soki asi ayebi nzoto na yasi alali yo. Téléphone ata 100 fois akoyamba ta. Tako bando bengo ana saki na makambo na bandosa. Ena asoya koluka yo. Bébé. Non mona mwasi lokola oti. Bébé. La femme est doucereuse. Ma parole est doucereuse. Ma lèvre est doucereuse. Yoso, maloba sukat. Bien aimé, attention à votre langue. Yango ndo moni biso na église. Tozana besoin ya mateya, ya koteya yo ya kopakola yo mafuta te. Vraiment. Attention na koteya. Avance. Parce que ofutela anga kote. Ofutela anga nda kote. Ata soki boboye kofutela anga transport na sana ya ngai. Na ko changer $10 wana ko na ke. Donc ata sali charisme na mbes. Donc tu t'imagines tel que je suis là, na longwa esika na sana na ko luka $20. Na ko luka. Même ça, na ko luka. Faut être malade. On va mener bien dans option. Kemba na mutako yako. Kemba. Vous serez bénis. Mais lokuta okoki kozwa bénédiction te. Aussi longtemps vous êtes kati ya masumu. Lokuta. Na lokuta. Vérité. Qui sera béni comment? Et qui va te bénir? Par quel mécanisme? Une femme palabreuse. Une femme hypocrite. Un papa hypocrite et menteur. Un serviteur hypocrite. Nouvelle ligne quand tu vois l'apôtre t'attire, tu es devant lui. Daddy. Daddy ndeko sana. Soki obenga daddy ndeko sana. Nazana bana
na sec na na jidiki na sana iriel na sana safari na sana omande na sana delphi bakobenga ka dadi epie uti penza na kacha mtu na mama benga dadi yani dadi dendengeza ni dadi pesa ngamena bien asilis ba pesa nga 10 minutes nouvelle ligne eye la yo bolamu na fina amen ndengo bandeko kosa mbali na yo tiko kosa ndengo bandeko iba eba mbongo bino ba mama bando kibosawa mobali abosani mbongo na boss oboyi kola kisa baba boba kenda kotangela mbongo na wese bazawa okanisi azokende kosuba ana masuba te tukande amoni soki atangi mbongo na chambre bakomona ata banzinzi bakufunda okanisi ki azosuba nzoka azosuba te banzinzi bakufunda yo ozokanisa akeko suba ndoka nde kuna autanga mbongo azuti babongo asika naye bisabino na lenisa moko aye na église mbongo ebele aye ayaki omweda $12,000 comme ça aye akomi epana aye kutu dimanche na église o pasteur ndenge olobaki mbongo isalaki tosilisa conteneur ya émetteur na biso ya télévision eza na kasabuku esekelaki na bakisa mbongo moko boye po esika bakangaki yango po ya siko na entrepôt ya mutu feto pesa au moins $1,800 ezangaki 400 abi no nazwi ka 40 natali na miso papa talanga bi nazwi ka 40 na sambele na kio ka $40 oh oui pasteur na tuni boye ozwi ka $40 oui pasteur na tuni obela misa ozwi ka $40 oui papa ngapene ezala kaka 40 mais soko ozwaki mususu oya kolela te bien aimé asali deni azwaka mbongo abombi na mwasi na ndako na mibali bandoki baza osimagine asa na mwasi mobali azokende kupa mbongo na chaussette asu mbongo atie na se ya nini ya chaussette mwana na ye moko pepe kuyibi nimero aza anime na esprit ya muibilogie ayebi kofuye vraiment oyebi eza bato bapeti bayebaka sobe ya mbongo na zolo kasali kabo akotisi makoko na chaussette afungola boye 6,000 petit pe atie nyonso na poche ake bienga bien papa ye kozonga boye apotre omoni ba papa bongo mama mama est-ce que mama moko azawa na problème yele loba ata mbali na yabo iko pesa dime mafu Yesu Kristo azali akopambola biso amen via ya kuti position ya sapato ndenge zelaki eza insiste ebongwani sikoyo ya bongo batuna kate est-ce que boyebi yango papa aloba au fuyeka sikoyo mwasi ne aloba au likamboza yepe afani naye apona papa mais qu'est-ce qui se passe il y a un problème moyen loba exact sine asengaki mbongo ya mapa na pokwa ya pas l'argent namona kama tunazo yamba na tongo aye no oza papa na ngai oh nini oza papa na wala bili ngal bili tawanga nyote no mwana mwana ndio kulinga pasteur il faut voir lobi na ndeka pesa na yango mbongo nyoso mbongo abatu pasteur $6,000 na bia papa ndio kwa kuzwa 40 no ndio na 6,000
Mono meza baze. Eloko pena kuyebisa yo ezati. Est-ce qu'on soka bani? Siko mutu ya bongo okoloba kako pamwa mandenge. Nani weki makamuna lobi? Amen. Donc lelo azika to sambela toke. Nouvelle ligne za fete ya nzambe tata eza ya pasteur te eza pe ya ngaite. Esengeli to bana ko célébrer yango tout le temps. Bisika nyonso tokozalaka. Nzambe apesi biso un mois. Na chaque mois toza na 3 biso une semaine ya koyana ba problème na biso epa na ye. E ba problème na biso na lobi boye. Bopesaka potre ba problème na bino te. Sur le plus bas niveau, je suis d'accord. Oye na requête papa. Nazana posa nzambe tata sale langa boy. Yepe afi nzambe tata. Oyoki nenge mwana ya lobi. Sale la ye. Nenge ase. Nani azoka makamala sono? Omoni wale sali kambo ya baktere bo 4. Yo mukolo requête nzambe musali na satana. 4 acteurs. Bo makambo etambo na via mutu. Combien? 4. Et lelo. Nzambe tata. Apesa yo mama ya sika. Mama ya sika yeba kakolobela bana na ye. Yo na kanisa kimtuma wako loba amene ya bien. Na lobi boye. Mama ya malamu. Aloba kama malamu pona bana na ye. Amen. Mama ya malamu alakela kabana mabete. Amen. Tata ya malamu alakela kabana mabete. Amen. Ndesiko lelo. Bilakeli mabe nyonso ya mama mabe balobela yo. Ezokwe ya natomba lelo. Bilakeli mabe ya batata ya mabe balakela yo mabe. A cause nouvelle ligne. Ezokwe ya natomba lelo. Amen. Telema sikono. Bilakeli mabe. Bilakeli mabe nyonso. Bien aimé. Okenda mobali moko boy. Ibali bandoki. Ni mwasi amuno za ba comportement mabe. Alobate. Ba comportement. Bien aimé. Tout ce qu'on avait prononcé ya mabe pona yo. Ezala na monde kabbalistique. Ezala na butu. Ezala bisika yo zalaki. Ezala bisika yo zalaki te. Na emission boy. Tozo célébrer les nouvelles lignes. Elingi koloba ozo banda ela sika la vie na yo. Amen. Oyo kinga biete. Na lobi ozo célébrer ela sika la vie na yo. Amen. Oban histoire ya sika na Yesu Kristo. Amen. Banda histoire ya sika na Jésus Christ yo. Amen. Tata na bino ya ndoki. Oh, non. Oh yo, il fallait mourir révéler le makamuna somono. Et ça na batobele, bateka déjà bango, bateka ba sacrifier yo déjà. Ozoli akaka pona ko bunda. Na esprit ya kimwasi ya makasi kaka. Na esprit ya kimobali ya ko bunda kaka. Nzokende ba sacrifier yo kala. Mena lobi boye, attaque motinda mina ina tongo na lelo. Toutes les paroles prononcées à mal et contre yo à cause de la nouvelle ligne. Mama ya mabe azalaki, mama ya sikazali Yesu Kristo. Ne mama na biso. Est-ce que tu vois ça yoka? Yende atelemi na loboko ya mobali ya tata. Azolobela yo na ngai. Mama malamu alobaka bie pona bana. Tata malamu alobaka bie pona bana. Tata malamu alakela kabana mabete. Bila kelima benyoso ya kweya. Na kombo na Yesu Kristo. Yoso balakela kayo mabekweya. Au nom de Jésus Christ. Oyo koko na yo mabekweya. Au nom de Jésus Christ. Bandako sambela. Bila kelima benyoso kweya.
Tout ce qui était condamnation de l'État, déshérité par le Saint-Esprit. Seul soit célébré. Totutumila keli nyonso kwaya. Kristo benediction kusakasiwa. Alobawe bakoko, yabanoko, yabandakasie, yabandamalabanda, yabandako, kumelanga, yose amabeba lobakona kusakaka, yose kwea, yose kwea, yose komandile zanze kwea, na kuko na Yesu Kristo, yoso, yabamalobamareolona, ekwea, Bakombo na Yesu Masia. Yaka na sambela. Yaka. Smyrne TV, la chaîne de la révélation du Dieu le Père.